Ouais, bien-aimé dans le Seigneur, que Dieu vous bénisse. Moi, c'est votre humble serviteur, le prophète Samuel Fouti depuis la Suisse. Nzamba lola pambolayo. Bien-aimé, na yesu na tonga lelo na lisungia molimo santo po na sunga mwana nzambe moko. Na sunga ndeko nyonso azolandanga to arolandanga. Po bien-aimé, ozwa conscience ya musala o esalama na ekulusu. Bien-aimé, tant tozolobela l'œuvre de la croix, tant tozo commémorer chaque année na mois d'avril, tolobelaka o eza kokufa na kosekwa Yesu bien-aimé, eza ba fable te. Eza bien-aimé, eza routine te. Eza devoir civique te. O mwana mutu nyonso aza obligé fo ayeba kozala na moment wana. Non bien-aimé. Mais eza moment réflexion, eza moment ya introspection, eza moment o mutu fo afanda. Bien-aimé, mutu apusana na présence ya Nzambe po ayezwa conscience ya grandeur ya musala ya ekulusu. Bien-aimé, ba chrétien belé lelo maga umeli na vie chrétienne, mais azaka mutu moko inconscient to ignorant ya musala o esalama na ekulusu. Bien-aimé, musala ya ekulusu epesa biso ba bénéfice ebele. Lelo bien-aimé, toza na ba droit ebele en tant que mwana nzambe seulement à cause ya makila o etangaka na ekulusu. Yango na oye biso bien-aimé, mwana nzambe ozolandanga. Musala ya ekulusu bien-aimé, l'œuvre de la croix, yango même eza fondement ya vie chrétienne. L'œuvre de la croix, et ça même fondement ya vie à foi ya mutu. Bien, mais tu ne peux pas grandir dans la foi tant que tu vas développer ou comprendre les grandeurs ya musala ya ekulusu. Bien, mais il y a une puissance dans l'œuvre de la croix. Ba chrétien belé lelo, bandoki ba sakana bango na ba famille, même na ba église, seulement parce que yé ebi ko basé foi na ye, na milimo mabe, a baza foi na ye, a basé vie chrétienne na ye. Na makambo bayebise ya mabe salama na famille par rapport ya musala o salama na ekulusu. Bien, mais c'est une très grosse erreur. Yo mwana nzambe o lekisa vie chrétienne na mobimba ko bundisaka bandoki, ko bangaka bandoki, ko kimaka batu na famille seulement parce que yo zo banga ke bako sala mabe po baza bata misala mabe. Bien aimé, mwana nzambe aza na conscience ya musala ya ekulusu ya ko bangaka ndoki te, ako bangaka bata science occulte te. Yako banga batute baza na monde à ténèbres. Parce que biso bien-aimé, toza na nguya, toza na nzambe oza makasi koleka nyonso. Parce que l'œuvre de la croix nous démontre aussi l'immense grandeur de la puissance de Dieu. Musala ekulusu, au-delà ya komemela biso bolimbisi ya masumu, au-delà ya kozongisa biso na bomoko na nzambe, mais musala ekulusu bien-aimé, etalisaka biso pe monene ya makasi ya nzambe. Musala ekulusu bien-aimé, eza na fondement makasi même ya vie chrétienne. Tu ne peux pas grandir dans la foi tant que bien-aimé ozoyeba te grandeur, ozozwa conscience te ya musala ya ekulusu. Yango zomona lelo ba chrétien ebele bazokola na kondima te, bazaka kostagine sika moko, bazo faire le surplace na vie chrétienne. Pourquoi? Parce que ba basé foi na bango mingi bazotala plus o miso bomoto etalisa bango na famille bitumba ekomelake na vie makambo ezolelisa ye ke ye atala musala o esalama na ekulusu. Bien aimé, au moni tant tolobaka lelo je suis plus que vainqueur. Bien aimé, c'est parce qu'il y a un travail qui est abattu à la croix. Nazote ya yo lelo kwa mosali ya nzambe, il faut luka na vie na yo oyeba ko développer grandeur ya musala ya ekulusu. Parce que musala ya ekulusu bien aimé, eza na nguya ya kosakana te. Il y a la puissance dans l'œuvre de la croix. Bien aimé, soki ozwi conscience ya musala esalama na ekulusu, yeba ke bitumba ebele même na famille na yo okolonga ngo na facilité. Okoki jamais na vie na yo kolonga kindoki ya famille ya papa na to ya mama na yo sans que yo ozala na conscience ya musala ya ekulusu. Nazoyebi biso lokola mosali ya nzambe, okoki jamais kolonga kobima victorieux devant kindoki ba limitation na ba réclamation familiale tant que yo oza na conscience te ya nguya oyo ya musala esalama na ekulusu. Parce que bien aimé, Bible ezoyebisa biso nyonso. Même la foi vient de ce qu'on entend. Et ce qu'on entend vient de la parole du Christ. Bien aimé, mais dans la Bible, il y a tout, bien aimé. Tu peux lire dans la Bible, on comprend, bien aimé, bah bénéfice nini yo en tant que mwana nzambe, oza nango droit seulement à cause ya musala o salama na ekulusu. Bien aimé, lelo tozwa ngolu ya ozana bénéfice ya assurance ya vie éternelle. L'assurance du salut à cause seulement ya musala ya ekulusu. Bien aimé, l'espérance de la vie éternelle. Yango pe tozana droit nango à cause ya musala ya ekulusu.
Bien aimé, apôtre Paul a joué bisabiso. Dans le livre Colossiens chapitre 2 verset 15. Bien aimé, zana tangela yo. Pour comprendre yo muto yo. Obanga bata misala mabe. Yo muto obanga bandoki. Il faut yeba ke batwana yo bangaka. Même maître na bango. Azalaka déjà vaincu il y a 2000 ans la croix. Apôtre Paul a zolo dans Colossiens chapitre 2 verset 15. Apôtre Paul a lobby. Christ a dépouillé les dominations et les autorités en les livrant en spectacle et en triomphant d'elles par la croix. Donc, Yesu esi alonga a dépouillé, donc il m'a cassé na bango, et si ba longo la yango. Bien aimé dans le Seigneur. Christ déjà a dépouillé ba domination. Parce que bitumba ma casse ya vie à mutu. Ezalaka ya bakindoki ozomona na famille ya mikiete. Bitumba oh yo fanda nango des années. Ya robundaka vie chrétienne na yo. Ozo l'extango kara na rotinde la bandoki ya famille moto bien aimé. Et na lobite ke za mabe. Mais yeba ke bitumba na vie chrétienne eza au-delà ya oyo kanisaka wana. Oko lexa 10 ans na vie chrétiennité. Otina aka moto pa bandoki ya famille ya papa na yo. Otina aka moto na bandoki ya famille ya maman na yo. Bien aimé, tu dois grandir bien aimé. Il faut coller na vie chrétienne. Parce que bitumana biso bien aimé, selon l'apôtre Paul dans Ephésiens chapitre 6 verset 12. Apôtre Paul a zolo dans Ephésiens chapitre 6 verset 12. Alors nous n'avons pas à lutter contre le sang et contre la chair, mais contre les dominations, les autorités, les princes de ce monde des ténèbres. Bien aimé, et les esprits errants dans les lieux célestes. Bitumana biso bien aimé, c'est au-delà même. Ya bitumba oh yo fandisama nango ya sorcellerie famille. Bien aimé, tu dois avoir la conscience du travail qui est abattu à la croix. Faut avoir la conscience ya musalo et salamana et koloso. Bien aimé, toi tu es plus qu'un vainqueur. Na vie na yo, onyo komi mingi na famille. Bobo tami bokuti babitumbeza na famille. Bomoni bino nyonso bozo souffrir na ba domaine moko. Eza à cause ya ba lien familial. Eza à cause ya ba makambo ba parents na ba koko basala. Ba kota na ba alliance moko bien aimé ya monde de ténèbres. Le memi ba réclamation négative. Le memi ba limitation bien aimé. Le kotisi famille bien aimé na kati ya libulu na ba emprisonnement satanique. Mais non yebiso lokwa mosali ya Nzambe. Nyonso ba yebiso po na famille na yo. Nyonso ba yebiso o esalama pa ba koko na yo. Mais non yebiso lelo bien aimé que na vie na yo to na famille na yo ezaka te na musala o ba koko basala na monde ya ténèbres. Na vie na yo, il n'y a pas seulement que la sorcellerie, il n'y a pas seulement que l'occultisme. Non, biso lokwa mosali ya Nzambe. Yeba ke yo na vie na yo, ozaka ka réclamer négativement te à cause ya mabe ba parents to ba koko basala. Il faut yeba rappeler na vie na yo. Ti o banga bandoki, ti o kima famille, ti o solisa su ba parents ba boti yote. Ti o yina même ba ndeko yo botami na bango. Yeba ke ti yo banga bandoki na vie na yo. Yeba ke il y a aussi une réclamation positive. O pe e réclamera vie na yo. Oyeba te. Non yebiso lelo ke makambo ebele na vie na yo. So ozwi conscience ya nguye za na musala ekulusu. Eko tika yo sans même yo o foxé makambo ebele na vie. Parce que il y a aussi une réclamation positive. O pe réclamera vie na yo. Na peso exemple mo na Bible. Ezaki na mwana mwasi moko azalaki courbe. Oyo monde de ténèbres et condamna qui est na vie na ye azalaka ya rogumbama. Azaki mukonga rogumbama pendant bien aimé beaucoup des années, pendant 18 ans, ye azaki mukongo ya rogumbama. Mais mukolo oyo komaki parce que na vie ya mutu nyonso ezalaka na mukolo moko o Nzamba telemaka atiaka suka na babuzoba monde de ténèbres. Ezalaka na mukolo moko na vie ya mwana Nzambe nyonso. O Nzamba lobaka fini, trop c'est trop, fini la récréation. Mwana nanga ko souffrir sur na ba bêtise wana te. Et Yesu alobi, mwana mwasi wana fois à la délivrer parce qu'elle est aussi une fille d'Abraham. Et quand Jésus-Christ parlait que la femme est aussi une fille d'Abraham, c'est parce que la femme faisait aussi partie d'une alliance. Oye banako lié Nzambe na Abraham. Bien aimé, Abraham aza mutu. Masalaki alliance na Nzambe et mwana mwasi wana bénéficié na délivrance à cause ya alliance wana. Mais Abraham a koufela ngano na ekulusu te. Abraham atangisaka makila te po ngano tozala sauver. Bongo soki mwana mwasi akobikisama à cause ya alliance ya Nzambe na Abraham, bongo sikoyo alliance oto kota nango ya sika na nzela ya musala na ekulusu. Bien aimé, avrilo avwe sila babuzoba ebela monde en ténèbres etika vi na yo. Nalobi lokwa musali ya Nzambe. Na continuer prochainement. Mais Nzamba lola akangola yo, akota bitumba na yo, alongisa yo. Amen. Ciao, merci.